Ave wa pa na ba
Thank you.
Thank you.
Thank you.
Okomba tata mwana pe tata mulimo santu to komina tangu to sala ka prière d'intercession. Ndi to pona batu misatu. Ongwa mboka ngena kwa nge Oh.
Na kombona yonzambe tata mwa na pe tata mwa limo santo. Papa simo kimbangu kiangani diangenda. Papa simo kimbangu kiangani diangenda. Papa simo kimbangu kiangani diangenda. Toye li bosona yo pambate yo zali mo jalisi. Mama mo ilu mo lobeli. Papa talabi sobana na yo lelwe zali mo kolomonene o yo lobana kati na mukanda na yo. Oloba ki eto ya, to ya kosanzola onzambe la biso pamba te zali mokolo monene. Papa biso bana na yo, to ye epai na yo. Obateli biso na bandako na biso butu mobima tolalaki, yango tokumbisi yo pe tosanzoli yo. Mosusu azali te o biso tokoki kobelela soki yo te papa Simon Kimbangu. Papa tala mokili mobima nazali koluka yo. Mingi bayebi yo, mingi pe bayebi yo te. Mingi pe bayebi yo me bazali kosala semblant. Yango tobeleli yo nzambe na biso. Biso tozali na kati. Ya solo totondi na makambo ya ndenge na ndenge ya mabe. Biso bakimbangise na tango yo tozali tokoki komibongisa penza pamba te toyebi. Tango yo olakelaka biso yango yo, se koki. Yango papa telemi liboso pota lesa biso a yo oyo nzambo kopesa na ye ye pe pesa ye a ye o ya koloba ekota kati na biso pote biso moko ton sosola yango pe to salela yango pote yo nzambe na biso sepelisa biso mokolo ya suka na kombo na nzambe tata mwana pe tata molimo monsanto amen pe to bengi ba tata stelo na ba mama stelo bo bonga mapona ko kuzwa makabu. Thank you.
tobondela na kombo ya tata ya mwana pe tata molimo santo papa simon mbang kangani tozungu sulu sumatondi ndiko bazo sina tango yo papa to komisi monene na na oyo kosala la biso mokolo na mokolo papa kola la kola mukande miracle monene papa yo la sapa na biso pamba te ming to la mwaki na bango papa ba john ba passe soto tali na mokolo lobi papa na oto yebaki papa misato papa to kondi bango kasi biso kopesi biso makasi toye kosanjula yo papa yo po pesi biso mobeko olobi soki toye na mingomba na yo tomataka maboko pamba te tomataka na mamea mena mpona kotonga mosala oyo opesi biso so lobi na so soto tongi nkamba te bavii na biso kobonga te a cette occasion bana na yo papa batata selo na bamama selo bauti kotambola opre ya bana na yo bauti kolokota mbongo mpona kotonga mosala na yo papa lelo mpe tozala mosala na yo papa monene ya nsinsani tosengi papa opambola mbongo oto tie na oto kotia na nsinsani kasi papa bambongo ngo mpe outaka banzela ebele yango tosengi na yo papa opambola yango mpo esala mosala na yo pamba te yo kolingaka mbongo asali te te na kati ya misala na yo bana ebele papa batie mingi mpe papa batie te o batie te papa pambola mbala nsima bazwa batiai biso nyonso ensemble mpo mosala na yo papa ekende liboso batata selo na mama selo mpe basali mosala na ngai tata paster papa biso mpe pambola biso na service oyo tosali kimia na yo papa tosengi ezala na biso kobandela yo ti suka te na kombo ya tata mwana mpe tata molimo santo tokosengaka nyonso amen. Texte na biso ya mokolo lelo tozwi yango na 1 roi chapitre 11 tokotanga verset 1 ti na verset 13 nakoinvite bino bozala na bécritoire mpo na kopesa quelques chapitres oyo tokomante. Un roi, chapitre 11, versets 1 à 13. Titre Ezali, Salomon entraîné dans l'idolâtrie. Kombo na yo, na tina na yo, na tango yo, nde tolingito kabola liloba na yo. Nga inde na ponami, liboso na bandeko na ngai, po ete nazala interprète na bengi yo, lobela na monoko na ngai telema na makolo na ngai mpo ete oyo nakoloba ezala ya ngai te pamba te bato nyonso basili kobelama na esika oyo nde bazali bato na yo ntina na bango bayoka yo mpo ete oyo tokoyoka tosalela tozwila ngo lobiko kimia tosengi na ebandeli ya programe ntina suka okomona tata mwana mpe tata molimo santo osenga maso amen. Okombo ya tata mwana mpe tata molimo santo totangaki na psaume na bayebayaki nsima totangaki na psaume na chapitre 51 tozwaki verset 12 ti toyaki kokita ti na verset 13 mais psaume wana eyembamaka na mokonzi David ayembaka yango na circonstance nini David ayaki koyemba psaume wana ntango ayaki kokwea akweaki na mwasi ya mosali na ye Uri ndenge toyebi lisolo yango
moi si ango kombo na ezalaki Betsheba nde David ayaki kokweya tango akweyi ayeko sala psaume wana mais loko nde eko attire biso na psaume wana ezali makambo mibale oyo David asengaki pa ya tata Nzambe. David asengaki pa ya tata Nzambe a purifier motema na ye pe alongola esprit na ye te kati na ye nde biloko mibale wana nde toko teleme nango makasi. David soko asengaki biloko mibale wana mpona nini? Ayebaki ke soki ozali susu soki esprit ya tata Nzambe ezali susu kati na yo te ozali moto ya kokufa. Yango wana na mabondeli ya David asalaki epai ya tata Nzambe asengaki ete tata Nzambe alongola esprit na esprit oyo ayei tata Nzambe kati na ye te pamba te ayebaki soki esprit na ye wana elongwe kati na David soki esprit ya tata Nzambe elongwe kati na ye spirituellement azalaki moto moko ya kokufa mpe ayaki kokomprendre Nzambe a purifie cœur na ye. Pourquoi a purifié cœur na ye? Tout à l'heure, dans Proverbe chapitre 4, na verset 23, Nini David a compris qui? Pour la likambo etali, motema, purification à motema. Na Proverbe chapitre 4, verset 23, et le biboye. Garde ton cœur de toute autre chose, car c'est de lui que viennent les sources de la vie. David a ébagi que source ya vie na ezali na motema na ye. Donc asenga ki tata Nzambe a purifié motema na ye pe atika pe acha alongola te esprit saint na ye kati na ye. Totala ndenge biso nuku tozali kotambolaka pe ndenge kotambolelaka lelo yo motema tango tolobi motema mingi twalaka désigné mingi na motema oyoka balobi tala tata wana azali motema mabe tala mama azali motema mabe. Donc motema na motema nde yango nde ezali ko représenter biso d'une part. Donc na bizaleli na biso metamboli na biso ne elobeli na biso yango wana nde ekobima ba qualificatif oyo ekokalifie biso lokola David ayebaki ke esprit na purification à cœur est allégué très important, raison pour laquelle à Sengaké pa et Tata Nzambe a préservé biloko mibale wana kati na ye. Tokomoka mingi te nde toleki na psaume loko toki kokanga mingi esprit na cœur toleki na mibeko na mibeko. Tuyebi mibeko na biso ya lingomba ikutanga maka tango nyoso epi na ba circonstance nini tukutanga na mibeko epi mikolo nini tukutanga na mibeko mende mobeko ya lelo tukuzwa mobeko oyo ya tosa tata na mama na yo po ete mikolo na yo umela ba tata na ngai na ba mama na ngai. Tata na biso ya liboso tokotosa kezali tata Nzambe po ete biso topesa tata Nzambe lokumu esengeli totambola ndenge oyo tata Nzambe azali kosenga biso totambola ndenge papa asulinaka yango na mokuse todevelope bolingo kati na biso totambola na mibeko mpe tosala misala oyo bazali kosenga biso na mokolo na mokolo nde na yango nde tokopesa lokumu epai ya tata Nzambe
Mais ce qui a été balobi tosa po oume la mikolo na mikolo. Ya solo so to zaliko tosa. Toko mona peto oume la mikolo na mikolo. Mais ce qui peut être longo wana, total na ba environnement na biso ndenge to vivaka. Pour être libota na yo par exemple, les ala na réputation. Yo mokonde o sengeli o tambola ndenge tata Nzambe azali kolinga. Nande ye nini tokomonaka tant mususu tata soza na comportement ya malamu te okomona famille na yo même bana na yo e baza penza na crédibilité ya mingi te pa ya miso ya bato mususu yango wana biso tozali bakimbangiste ndenge tokolobaka tant nyonso nous ne nous appartenons pas. Tu singeli kutambo la ndenge tata Nzambe azali kosenga biso poto pesa crédibilité ya likambo tozali nango likambo oyo to sili komema ya tata Simon Gimbamba entre autres ba famille na biso po ezala crédible na bato bana na biso pe pour bas dans la crédibilité et bisopé batata pour tous dans la crédibilité ils allent vice versa maman étant bolina ils allent dégainer ni pour tata dans la crédibilité moi na étant bolino ils allent dégainer ni pour bas relax tata na homme sape ah moi na kingandi étant bolina ye ils a malamté maman kingandi raison pour laquelle nous ne nous appartenons pas. Donc, tout en bolakaka, ndenge tata Nzambe azali kosenga biso. Ceux qui tout en boli ndenge tata Nzambe azali kosenga biso, nde ma pamboli eko ume la pe ko zalakati na biso. Na mibe ko na liki. Lelo, texte du jour na biso, tout ko tanga, likambo ya roi Salomon. Ce qui totali bien, Salomon na masolo biso nyonso toyebi, roi Salomon azalaki nani. Roi Salomon azalaki mwana ya mokonzi David. Mais azalaki mwana ya liboso David a botaki na Betsheba. Betsheba oyo azalaki mwasi oyo David azwaki na azwaki ya mosali na ye mwana na mbango ya liboso akufaki bongo mwana ya mibale nde yaki Salomon nde yaki kobotama mwana ya mibale malgré tout na kati ya libota ya David me tata Nzambe achaki elembo epai ya Salomon po ete Salomon azwa mosali na tata na ye tango tata na ye akolemba to tango tata na ye akotika kibokonzi biso nyonso toyebi roi Salomon tango tata na ye akufi azwi bokonzi eloko nini roi Salomon asengaki epai ya tata Nzambe roi Salomon asengaka sagesse ndenge tokomona yango na na 1 roi chapitre 3 na verset 5 tina 15 mais kosenga sagesse oyo roi Salomon asengaki tata Nzambe amonaki ke il fallait pesa ye mingi koleka tata Nzambe apesaki ye bomengo mingi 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 koleka na ntango wana babengaki ye azalaki roi moko azalaki riche pe azalaki roi moko azalaki pacifique. Tuyebi nini Salomon asalaki ndenge tokoki kotanga Salomon atambolaki na tata Nzambe atambolaki molai penza na tata Nzambe mi
mikanda mingi ya Bible tokutangaka Salomo pe akoma yango tokuzwa par exemple les cantiques des cantiques livre à proverbe Ecclésiaste Ezayi Salomo mtakoma ki yango mais poto kota na mwa muzindo na kosenga CPK AM de la Bisso deuxième tour de chant na bango pamba te nazareki inspiré na deuxième tour de chant ya CPK Tata Mote Yanzembo, pèse au deuxième tour de chant. Ezalaka na mobeko, mobeko wana epesamaki kutu na tango ya Salomo te. Ezalaka mobeko ya kala. Ndenge nini bana Israel bakukai kokende kobala na bikolo mosusu te. Mobeko wana epesamaki kala penza. Nzambe alobaki Bana Israel boko yiko kendo kobala na bikolo mususu te, po nzambe ayebaki tina. Nzambe ayebaki tina nini, bako yiko kendo kobala na ba bikolo mususu te. Me Salomo alandaki nde mutema na ye. Ule alanda nzela ya tata nzambe, ye alandaki nzela we ya ye. Pamba te, ndenga bandai kotambolisa bana Israel wana, Tout était tracé. Mais tant qu'on a dérouté, a kayi ko sala oya lingaki, suka yela ki yende yango wana, to yiko mona. Salomon, bien que période wana bande ko tambou saba na Israël, azalaki spirituellement na makasi lèr wana, na bo vieillesse na ye tango ayeko koma vieux ayeko limba donc azalagi lisusu makasi spirituellement te
basio azwaki pembeni pembeni ba yiko domine tango ba yiko domine ye ba yiko memaye na banzambe mususu Salomo ko miko sambira banzambe mususu yango nde yagi ko pesa pasi ipa ya bana Israel lelo batu mingi ba kolobaka Salomo azaki na basi ebele kasi Salomo pe na Bible azaka na basi ebele mais lelo biso to yoko comprendre ke bana Israel soki ba kabwanaka soki nzamba kabolaka bango lisumu eutaki epai ya Salomo yango wana batata na ngai na bamama na ngai ndenge papa diangenda bandei koyebisa biso mikolo nyonso nzamba kotala ke bandelite nzamba kotala kasuka papa simo gimba ngangani même mokolo ya lelo akolobaka yango nzamba kotala ka ibandelite nzamba kotala kasuka tozwa likambo ya tolongola Salomo to micha biso moko tuyebi tokokutana na mikakatano ya ndenge na ndenge kati na bomoi na biso mais tosila ikopona nzela oyo tuyebi yango ezali nzela ya lobiko nzela ya lobiko batata na ngana ba mama na ngai tokangama na nzela oyo tokozula yango lifuti kaka soki tokangami tina suka soki tokokangama tina suka te lifuti eza te Nazalia na liboso pote na juge Salomon te pambate seul juge ezalika ka tata Nzambe mais ceux qui to juli ka mona Salomon ceux qui to tali na 1 Corinthiens chapitre 10 verset 11 et le bina biso boyi makambo esala makakala yangonde te ya biso na tango yu tokomi na tango ya suka makambo esalamaka kala malamu ete ya biso lelo biso noyo tokomi na tango ya suka lelo ezali mokolo tozali korapele lisusu pamba te kaka na kati ya Bible na 1 Corinthiens chapitre 10 na verset 12 elobi soki ozali kokanisa ke ozali ya kotelema tango mosusu ozali ya kolala mateya ya lelo elamusa yo to pe elamusa ngai epai nazali natelemeli wapi mobeko ya tata Nzambe to voix ya tata Nzambe yango kaka nde esengeli tolanda Nzambe soki asi apesi mobeko apesi kaka Nzambe aza te oyo alobi likambo mosusu lelo lobi alobi likambo mosusu likambo oyo so totali eyela kaka Salomo te eyela pe Moïse Moïse atambolisi bana Israël mais akomisaki bango na suka te Nzambe alobi okokota te po buki mobeko yango wana tata na ngai na mama na ngai lelo likambo ya Salomo e interpele biso interpele biso kaka na domaine Salomo akoyelaki te mais na badomaine nyonso pamba te lisumu ezali kaka te nde okende kobala epai mosusu tosala nini yo mosusu mais lisumu ezali ntango ozali kosekarte na likambo na tata Nzambe ozali kosala lisumu monene ndenge tobengami bandimi ebandeli Nzambe akotalaka ebandeli te ndenge touti koyoka mpe na nzembo biso tozali bandimi Nzambe akotalaka suka na nzembo bayembeli biso elobi ke oyo akopersevere
yende ya kozwa récompense. Oya ko perseverete, récompense ezalite. Poso yito zwili susu na Osée. Si yito tangi na Osée, chapitre 14 na verset 9. Batangi, baebisi biso boye. Celui qui est sage, prenne garde à ces choses, et qui est intelligent, les comprenne. Car les voies de l'Éternel sont droites, et les justes y marcheront, mais les rebelles tomberont. Nakubande la molisus, Osée 14, 9. Que celui qui est sage prenne garde à ces choses. Que celui qui est intelligent les comprenne. Car les voies de l'Éternel sont droites. Et les justes y marcheront, mais les rebelles y tomberont. Nzambe soki a tracé Nzela. Ndenzila yango wana kaka to Hollanda ndenge bakwelo bakana biso mikolo nyonso matoi na biso miso na biso na nkamba papa lobi nini nde batata na ngana ba mananga muketo zaki pona mokolo ya lelo ya kokabola nde yango wana tosukisi bona komba tata mwana pe tata molimo santo amen. Au nom du Père, du Fils et du Saint-Esprit, notre Père qui es aux cieux, que ton nom soit sanctifié, que ton règne vienne, que ta volonté soit faite sur la terre comme au ciel. Donne-nous aujourd'hui notre pain de ce jour. Pardonne-nous nos offenses, comme nous aussi nous pardonnons à ceux qui nous ont offensés. Ne nous laisse pas tomber en tentation, mais délivre-nous du malin, car c'est à toi qu'appartiennent, dans tous les siècles, le règne, la puissance, la gloire, au nom du Père, du Fils et du Saint-Esprit. Amen. Na kolanda kolo nanga na bomoyi nanga inase na kolanda de trois na kolanda kolo nanga na bomoyi nanga inase na kolanda kolo nanga ki no te suka na kolanda kolo nanga na bomoyi nanga nase na kolanda kolo nanga ki no te suka landa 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 kolo nanga ki no te suka.
Saint-Denis, oyez. Paroisse de Paris Saint-Denis, oyez. Paroisse de Paris Saint-Denis, oyez. Oyez, oyez, oyez. Bilombe, ya papa, Simon, Kimbangu, Kiangani. Kamba, oyez. Kamba, oyez. Kamba, oyez. Oyez, oyez, oyez. Yelusalem, Midiampa, Dikundanga, Tata Nzambi, Fumu Yisu, Yeta Tamwanda Velela. Na kombo ya Tata Mwana Molimo Monsanto, Matea Nabiso, ya mokolo ya lelo epesameli biso bongo, na papa Selo, wa Solo a Ferdinand. Atangeli biso, liboso kati na banzembo na psaume, chapitre 51, verset 12 na 13. Mibeko ye azwi kati na Exode, chapitre 20, verset 1 à 17. Pe ba texte de méditation. Atangeli biso kati na 1 roi, chapitre 11, verset 1 tina 13. Proverbe, chapitre 4, verset 23. 1 roi, chapitre 3, verset 5 à 15. 1 Corinthiens, chapitre 10, verset 11. 1 Corinthiens, chapitre 10, verset 12. Osée, chapitre 14, verset 19. Biso banso, tolandi, mayetatan zabe abongiseli biso. Pesa ba pasteur na biso mbote na kombo ya tata mwana molimo monsanto na kombo ya tata ya mwana molimo monsanto. Merci ndeto bengi révérend pasteur du Lubenzi ale kaliboso pour la suite à programme. Na kombo ya tata mwana pe tata molimo monsanto. Touti koyoka mateya epesameli biso. Lelo tozali na esengo ya kosangana baninga na biso oyo baye ko partager foi chrétienne na biso na mokolo na lelo pe baye bauti mosika neti papa uti na Brazzaville na Talangai. Biso banso tosili koyoka mateya oyo epesameli biso na mokolo na lelo. Natina ete to bongisa ezali na biso po ete to kokako bika. Batata na ba mama. Biso banso tozalaki kozela 2021 yango ezali kokoma na suka. Balobi na suka. Lelo na rien tinsani na biso ya mois de décembre. Oyo yo esali ete ezala tinsani entre batata na ba maman. Ngai na yo to bongami ndenge nini poto pesa matondo na tata Nzambe. Tobonga mindenge nini poete to sepelisa Nzambe na biso na mayemanso asali pai na biso banda na janvier ti na décembre oyo yangwana batata ba mama to vraiment to sala makasi Nzambe afutaka ebandelite suka Nzambe akonoraka ndenge tozali kopesa na mitema na biso totala kaka histoire ya Kayena Abel tango ba pesa ki epa ya tata Nzambe likabonini oyo tata Nzambe a agreya ki oyo kenda ki epa ina ye lelo oyo ngai na yo
to bonga mindenge nini. Ba mama oye! Ah, ba mama bazate bazo banga. Na zongele di susu. Ba mama oye! Ba mama oye! Ba mama oye! Tobeta la bango maboko, beta maboko. Batata oye! Ah, ce que tu as qui applaudit, maître, n'a pas dit que vous n'avez pas. Batata oye! Batata oye! Oye, oye, fondation de l'église. Beta maboko, beta maboko, beta maboko. Bakolo balobi, yangwezana malobate, mezalina misala. Yangwana batata ba mama lelo tokozana makambo mingi ya kolobate ne tokokota na kati na misala po papa sengi biso bolingo mibeko na misala dimanche leki tozwa ki tango mingi e sala ki frustration na biso banso bolimbisa biso meme baninga na biso na kati na faki ba bongama ki po na kobeta. Mais dès que tu as qui tant et belé dans lenteur, il y a ma casse. Moi, je suis bête à exalité. Et bête, ça qui m'a bakou. Mais tu as un bolimbi ici. Mais c'est un peu de biso. Tant que Mémi et l'okopa y a un zambé, cause la tête, il y a 19h30. Pour être yo, kokakoya. Oyo, Mémi, paye samba la moko. Pour te permettre, biso peto qu'on va défiler. Saint-Denis, oye! Saint-Denis, oye! Saint-Denis, oye! Oye, oye, oye! Ya papa, Simon, Kimbangu, Kiangani. Beta maboko, beta maboko. Donc, batata la ba maman, te rokota na kat na misala na biso, nde na zongisi maloba na révérend pasteur Wankana na kombo tata, moana. Petata Molimo Monsanto. Amen. Tekato yamba exhortation, ya papa pasteur, na kombo ya tata, mwana mpe Molimo Monsanto. Na kombo ya tata, ya mwana, Molimo Monsanto. Merci.